Voilà, mes amis de WhatsApp, napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Toye lisusu kaka ndenge tolobaka: aime, like et partage, ekosala biso bien malamu mingi koleka. Boyebi kaka ndenge ezalaka soki toye, donc c'est-à-dire tozwi bamessage moko oyo ezali kitoko makasi mingi koleka. Lelo tolobi ndeko na biso La Voix, namoni asali, me asali baminute ebele te ndenge ya ye asalaka liboso. Yango na ye wana, nga na bino tokopartage yango ensemble, tokoyeba eloko nini oyo aza kolobaka. Nde nayebisaka bino, soki bozwi boye, bopesa biso bafeedback: image ezalaki ndenge nini, volume ezalaki ndenge nini, ekosala bien makasi mingi koleka. Nga na bino tozokende na kotala, tokotambola malembe malembe na baémission oyo. Merci beaucoup, tolanda biso nyonso tu. Bonsoir, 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 très chers compatriotes. Vous me savez? Je dis bien, vous me savez. Je suis la voix qui éveille et qui libère la conscience congolaise. Oyebaka, lelo eza le 5 septembre 2025. Tozali vendredi, il est presque 20h40, 39 ou 40, quelque chose comme ça. Nauti mosala, na koti. Je ne serai jamais fatigué de dénoncer des choses ou de dire des choses qui sont bonnes dans mon pays. Nauti mosala, na koti, nalandi information mboka na ngai. Nde nalobaka, d'abord nasengi merci. Namoni train ekoti na mboka. Balobaka, un homme sage, c'est quelqu'un qui parle des choses qui ne veut pas que les autres oublient. Voilà. Voilà. Otala bien na bato na ngai, depuis 2019 naza moto na bande koloba makambo ya train. Lelo train ezongi, bato ya te, bato nyonso boza na bango baza te. Nazobeta tolo, je suis en train de contribuer. Oyo nalobaka, naza généreux intellectuel, ça veut dire nazopesa propriété intellectuelle na nga na mboka na nga mpo e avancer. Mais naza na mwa kanda moke na esengo. Mieux vaut commencer par quelque part. Pour motonga ndako, babanda na brique. Je vais essayer de me contredire et de vous dire la vérité ou le vérité. Naza na kanda na esengo. Esengo, nasepeli mingi, namoni train ezongi Kinshasa Matadi. Train moko ye oye mpe ekomi. Sikoyo kanda na ngai euti wapi? Komona bato nyonso bainaugure biloko wana, baza bana poto. Président de la République, ye na osimbi ete aza une institution, mais kokamba baministre ya transport, baministre ya information, bino tu boye boinaugure train moko ya kala. Bon, eza penya problème te. Patrik Muyaya avant na poto, Bemba avant na poto, Son Excellence le président de la République ateka pizza na poto, ayebi gare du Midi nde ezalaka, ayebi gare du Nord nde ezalaka. Boyebi babenga aérogare, cela veut dire na gare oyo tobengi gare ya Kinshasa, gare centrale, soki mbula ebeti, opoli. Toza na ba IBTP, toza na bacompagnie ya bana basisa IBTP, Institut de bâtiment des travaux publics. Toza na bachinois bazali, toza na baturc bazali. C'est quoi ça, bandeko na ngai? Kotala mokonzi monene boye kofungola eloko, batie couleur oyo Ngadiadi aloba, bapakoluka couleur. Botala train yango, train eza na pas problème te. Avec tout le potentialité que le Congo a, vous pouvez quand même osala aérogare, bosala tobengi esika moko ya monene. Botala na baparking, donc batieka couleur, bamasque président. Président, est ce que ozomona? Nazongi nano yo, président de la République, oza mboka na nga. Ça fait honte na soni. Je pense à l'époque de Mobutu, de Kabila, il y avait un ministre ya fonction publique akendaki ko-inaugurer toilette. Un ministre aki opesa fungola ya toilette publique oyo basalaki, je pense, na Gombe. C'est ça qui se passe avec vous, Son Excellence le président de la République. Babengaka service après vente bien service moko avant vente. Cela veut dire quoi? Oza na service te, oza na service te. Nalobaka, l'intelligence, c'est la capacité à résoudre et bien à réfléchir. Otinda service na yo, moto azosala, nayebi ke osala yango mpe avoyage. Il faut service wana ekende na mboka wana, etala eta ya mboka wana, puis vice président eza safety, eza bien. Yaka président, ntango ozokende koinaugure eloko ndenge wana, papa na ngai, ozotala te bafandisi yo mpe na kiti mokonzi monene boya mboka monene lokola RDC, eloko makasi oya koinaugure train moko ezoya, c'est pas un problème. Nakomi songo problème. Pourquoi? Moto aza na nzala, opesi ye mbuma ngo balia, aotonda, aomela mai. Donc c'est ce qui se passe avec vous, le président de la République. Bamemi yo pene ti wana, bazoyembela mpe Fatshi Béton. Yo mpo oye koinaugure train moko boye, aérogare wana eza te. Gare ya gare centrale ezaka ndenge wana, bakiti wana ya kala. Papa, bapelouse toza nango na Kinshasa, parking toza nango na Kinshasa, ciment toza nango na Kinshasa, mabende toza nango na Kinshasa. Eloko nini ekosala ke batya eloko oyo yoka inaugure yango? Kimbembi Mazungu a inauguré déjà, donc batieli yo kaka tapis rouge mpo batia yo. C'est la même chose et c'est répété. Si on te trompe, je vais te tutoyer maintenant, si on te trompe une fois, c'est la faute de la personne qui t'a trompé. Deux fois, ça devient ta faute. Okenda koinaugure Mama Yemo, ti lelo Mama Yemo esila te. Batiala yo kaka façade A, façade B. Mama Yemo eza ya kokufa. Président de la République, est ce que oza kosekipe na mboka na biso? Tobengaki yo topostule, tobengaki yo tondima makambo wana. Yo moko oyaki, olobi ke na kosala bino makambo zandu. Ti lelo mpe oyaka na bameeting lokola ndenge oyaki makambo ya zandu. Ti lelo, président de la République, bazosakana na yo to yo tozosakana na biso? C'est une question à vous poser, parce que je continue toujours à vous respecter. Mais il la question pour yo nous a représentant aujourd'hui. Si le pays tombe, c'est à votre nom. Si le pays avance, c'est votre nom, hein. Ozaka mpona kozwa éloge de quelque chose na kofinga te, naza boketu te. Il s'agit de quelque chose de critiqué, je le dirai sans remords, sans blague, parce que c'est mon pays. Kotala yo, moto monene kufa ti beton, batie mpenza zelo na mabanga na bakayasi na bamwelo, oza koinaugure train wana, babeteli mpe maboko sans remords mpo biloke na yo là. Soit osala na ngo, soit oyebi makambo osala. Excusez-moi, son excellence le président de la République, je vais essayer d'être droit avec vous. Eza soni, eza vraiment soni. Omoni makambo, la voix qui éveille, je vais me parler en troisième personnalité. Makambo, la voix qui éveille, équilibre la conscience congolaise, alobaka même problème. Bato ya Kabila, bato ya Kasavubu batikaki sur le même problème oyo. Bato ya Mobutu baye, bato ya Kabila le père baye, bato ya Kabila le fils baye, Kanambe na yo boye. Gare centrale wana ezalaka kaka ndenge wana banda yo botama. Kaka nde olobaka zando, nazalaka moke, nazoya na mama Tisalu. Tisalu elasi wenze, donc mama wenze aye na wenze na mama Tisalu na ye awa. Lelo oyo zando eza kaka ndenge ezalaka. Gare centrale, nayebi so eloko nini échange ya sika eza wana, président, na ndenge train ezokota, ndenge jo moko alemba na ye avant na siko na Ngaba, alembi siko mandefu. Bato bamelaka masango, basala publicité ya Skol oyo ngana Skol ya libela. Yango oyo okoki otina na service no te. Batala nano eloko bazobenga oyo inaugure. Balembongo combien mpo babenda train wana? Po bosomi so mitu ya train, parce que otali service ya train na kati ya Éthiopie, le pays ya tiers oyo balelaka nzala. Osali, otali service ya train, koloba nanga te, faut commencer par quelque part. Le niveau ya Congo eza soki niveau ya commencer te. Otali service ya train ya Sénégal, na bana olakisa yo, président de la République, otala train wana, bango bazala TGV. Train TGV, ça veut dire train à grande vitesse, TGV. Sikoyo biso tobenga ngo nini? 207, le train à grande 207. Président de la République, ozala makambo ebele osala, eza eloko moko kutu kokoya te. Même ministre wana koya te, babenga PDG ya Onatra, asala yango mpe makambo esila. Papa, sala kombo, tika kombo. Président de la République, nazo répéter makambo chaque jour, sala kombo, tika kombo. Il fallait quand même, na ndenge nayebeli yo, ndenge oza moluba, ndenge oza Fatshi Béton, niveau ya démarche na yo, niveau ya façon na kotambola, baluba nde batambolaka. Il fallait basala ata aérogare moko ya kitoko moko ezala wana, ata moto akoti na gare, afuti mbongo, akopola te. Mbula ebeti, akopola te. Batia bavitre moko monene ekanga gare mobimba ti place gare esuki. Donc cela veut dire ofanda na poto, nazoloba bango basala yango lokola gare du Midi, basala yango lokola gare de Lyon. Mais non, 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 pas du tout, pas du tout, pas du tout. Je suis vraiment pas content avec ça, son excellence le président de la République. C'est vous qui êtes le garant, c'est vous qui donne les ordres. Bato wana bazalaka baexécutant, bazolia yo mbongo lokola mwana moke. Nsima nango, quand vous passerez à la télévision pour nous dire que tomono yuma te, sikoyo acte nyonso na biso bondimaka te, bondima ta misala. Sikoyo misala oyo esalama, tobenga ngo son excellence le président de la République, s'il vous plaît, prends ça en charge. Yo moko tala makambo no, landela makambo no. Kabila le père tia mbongo anje, esalaka mbala moko oyo tosalake. Osali ndambo, otiki, osali ndambo, otiki. Totikali na combien des années mpo osilisa pouvoir na yo? Sikoyo tokobani yele biso train to yele biso liwa. Ezalaka moto akabeli yo 207, akabiloko ya liwa yango. Bino bobengi yango esprit de mort. Yele biso bagare, yele biso batrain ya esprit de vie. Est ce que basali rail wana? Parce que train wana etambola na rail oyo yo gouvernement osali, to rail oyo bato ya Kasavubu basala, bato ya babelge basala, kaka le même rail. Est ce que na mbongo Congo eza nango, tokoki kosala ata 20 km te, même na sortie ntina Kasangulu ya au revoir Kinshasa, basala ata rail moko ya bien? Sikoyo train yango eza combien? Ebono ya combien? Ebono zonga combien? Kaka na barail oyo, mais vous allez faire 3 nani, 3 jours pour aller na Matadi. Niveau osala eloko moko, na répété boye, moto asala nzala 3 jours, bopesi ye mbuma, nguba, amela nango mai, tosala nango nini? Please, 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 please. Ça fait honte, hein? Ça fait vraiment honte de te voir. Ça veut dire, ça veut dire quoi? De te voir un homme grand comme toi, avec un grand pays comme le Congo, eza train te, eza te, eza train te, na eza te. Lettre 20 ya lettre 20e lettre ya alphabet te, eza te. Lettre 20 ya alphabet ezalaka te. Donc eza te, eza train te. Ah, nous allons voir maintenant si ça va commencer. Je dis pas le mal, hein, c'est mon pays. Mais bon, moi, train na ko dérailler pam pam po rail wana ka ya kala. Presse. Presse. Fait quand même commencer par les rails. Au sein ba rail na lusini, ba tie rail ya sika po très. Voilà. Ka ndenge tolobaka, aimer, liker et partager eosala biso bien malamu mingi koleka. Toapuyaka toujours Mama Isabelle Sita ya yo yango wana, Rose Bush Bushabu ya yo yango wana, Elimushia ya yo yango wana. Toyaka toujours koappuyer na maloba oyo la voix alobelaka biso, parce que namonaka yango eza na sens mpe eza na nzela. Koto namoni ke makambo mosusu eza yango te, tokoya nango na baémission na biso te. Pourquoi? Parce que alobeli biso boye, rail wana depuis Babelge batika yango, yango kaka bazokontinue nango lelo. Est-ce technologie echange, makambo ezochange? Tozomona bafone oyo ezalaki ya kala, baNokia oyo ya kala, oyo ya batouche, bachange quand même. Tokomi na baNokia mosusu, tokomi na biloko mosusu. Est-ce rail wana mpe ekoki kochange te? To rail wana il faut ezala kaka lolenge oyo ezalelaki? Non, yango la voix alobi ke mokonzi na biso oza kaka capable te ke ntango eloko esalami, il faut yo okendaka oyo inauguraka yango. Eza na sens moko te. Avant okende koinaugurer yango, bakangi nanu bafoto, batindeli yo, otali eloko nini tobengi gare. Gare eza esika oyo moto azokoya kozwa transport mpo akende esika moko boye, quelque part moko boye. Misala mingimingi ezalaka na mosusu bato ya bavoyage, bato ya banini. Kaka ndenge la voix alobi, bovanda na Poto, boyebi oyo ya Poto ndenge ezali. Makambo la voix alobaka, akosaka te, azoba toujours makambo oyo eza na nzela. Pourquoi pas bokoki komodifier yango? Ndenge nalobi, technologie eza ya kochanger. BaSamsung ya kala eza lokola banini, baNokia ya kala eza lokola baNokia lelo te. Technologie eza na rapidité. Mpo na nini te bokoki kosala plan ke bochange yango nanu, bobongisa yango nanu? Kaka mabele wana ezalaka kaka mabele wana mpe etikali kaka ndenge ezinda wana, kaka ndenge mpe botikeli. Totya kaka mwa eloko moko ya moke mpo bino moko botala makambo la voix azokoloba, esika nini tozali. Soki technologie ezosala, donc bato mpe il faut bazala mpe mayele. Kote wana nafingi na nga bato zoba te, il faut mpe bato bazala mayele. Tellement boconsidérer kaka na baoyo Babelge batie kaka yango, tozokontinue kaka yango, tozokende na yango kaka ndenge eza. Confrère moko boye ayembaki: ya sika eza te, ya kala eza te, nyonso ezokobaluka esika moko te. Technologie ezochange, technologie ebaluka esika moko te, technologie ezochange. Alors misala mpe na Congo il faut echanger. Misala oyo ozopesa bango basala banzela, il faut echanger. Likambo oyo la voix banda kobetela yango sete banda kala, kokendaka bisika nyonso te mpona koinauguraka eloko oyo misu na biso ezomona ke bosali na bino eloko te. La voix apesi exemple moko: bomona mwana ya 50, mwana ya 35 ans aseka boye, aza kaka na linu moko na kati ya monoko, nde bolobi ke mwana wana atangi malamu? Non, eza na babiloko oyo ke faut biso moko tolamuka, toyeba ndeni tokokosalela wana. Otiela bino eloko yango, bino moko bolanda, après tokontinue na bavoix ya la voix. Monsieur le Président de la République, chef de l'État, avec les hommages les plus déférents, honorable président de l'Assemblée nationale, Jean-Pierre Bemba oyo nde aza ministre ya ministre ya transport. Botala bango so ndenge bavandi wana. Judith alateli yango mpe liputa na veste. Eloko nini boye koinaugurer place wana? Eloko nini? Monsieur le Président de la Cour constitutionnelle, Voilà, bozela nazoya lisusu. Pour notre pays. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, distingués invités. Permettez-moi aussi de saluer l'équipe dirigeante de l'ONATRA, tant le conseil d'administration que la direction générale. Pour son dévouement et son professionnalisme dans la gestion de cette grande entreprise, patrimoine national de la RDC. J'adresse également mes félicitations et mes encouragements à tout le personnel de l'ONATRA. J'adresse également mes félicitations et mes encouragements à tout le personnel de l'ONATRA. Avec, avec une mention particulière pour nos vaillants cheminots. Ces femmes et hommes passionnés se battent jour et nuit pour le redressement de ce chemin de fer et la continuité du service public, témoignant d'un engagement exemplaire au service de la nation. En outre, j'ai la joie d'annoncer à travers nos voies de communication aériennes, ferroviaires et bientôt fluviales, avec la construction en ce moment. Ainsi, au nom de tout le secteur des transports, Très respectueusement, nous invitons son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, à procéder au lancement officiel du trafic ferroviaire Kinshasa-Matadi et à la visite des nouvelles voitures de l'ONATRA. À cette étape de la cérémonie, les personnalités ci-après vont accompagner le chef de l'État. Il s'agit des chefs de corps, les députés et sénateurs. Nasi bino bolandi bomoni to continuer lisusu merci beaucoup. Quand même vitesse eza lokola nzela eza na mabulu ase kotambola mpenza rai ekatisa rai enafuka depuis so 1800 rai wana eza kaka soko train mpe ezotambola ezotambola na 2 km par heure to vraiment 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 nous sommes dans le monde que j'appellerais un monde de l'internet. Il y a la globalisation. Le monde est évolué, mais le Congo ne veut pas évoluer, ça fait que régresser. C'est la raison pour laquelle la foi qui éveille, qui libère la conscience congolaise dit, si une personne ne peut pas te faire progresser, il te fera inévitablement régresser. Non seulement tu vas les regretter, tu les regrettes, tu régresses et tu le regrettes. Parce que touche makasi, nazo chaque fois nabenga yo ratel. Je pense que yo ratel wana, ratel. Chercher de miel, de teti de la savane. Banyama nyonso babangaka ye. Mais oza na baerreur moko ozosala, so biso toloba te, biso tomona libanda, moto akoloba no aza te. S'il vous plaît, à la prochaine, nayebi ke oyokaka baaudio na nga, salela biso gare moko ya kitoko, batia bavitre ndenge ezalaka na poto nyonso, ndenge ezalaka na Londres, ndenge ezalaka na Manchester, ndenge ezalaka na Birmingham, ndenge ezalaka na Autriche, ndenge ezalaka na tous les pays scandinaves, oyo nyonso to tomoni ekoma ya combien de pays scandinaves, ya la Suède, ya la Danemark, ya l'Autriche et l'autre là. S'il vous plaît, président de la République. Nakende même na Guinée, on a moni gare na bango na Kamwe, nous avons 4 Guinées. Il y a le Guinée, la Guinée, le Guinée équatoriale, la Guinée Conakry, Guinée Bissau et Guinée Papouasie. Capitale de la Guinée Papouasie, c'est quoi? Port Bissibi. Wana la voix. Port Bissibi. Oh, bato baza côté Australie. Nayebi te pourquoi babenga Guinée Papouasie. Capitale nango eza Port Bissibi. Je répète, il y a 4 Guinées. Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Guinée Bissau et Guinée équatoriale. Guinée Boma, Guinée Papouasie. Et la capitale est Port Moresby, Port Moresby, Port Moresby, Port Moresby, je pense. Voilà. Nous devons développer. C'est comme si quelqu'un qui est en train de marcher, qu'est-ce qu'il va faire? Un pas, deux pas, trois pas, quatre pas. À chaque fois que vous êtes en train de faire des pas, vous avancez. Mais qu'est-ce qui se passe avec le Congo? Nous régressons avec les gens incompétents que vous mettez. Vous, vous êtes une institution, je ne peux pas vous toucher. Mais ces gens qui collaborent avec vous, son Excellence le président de la République, ce sont des gens qui sont plus riches que le Congo. La dette du Congo est combien? Le salaire de l'homme congolais est combien? Le cheminot congolais touche combien? L'homme de l'État congolais touche combien? Je parle de services de l'État. Fonctionnaire, par exemple, à combien? Nde tomonaki awa ba professeur na yo bazosala marche papa na mboka lokola Corée du Sud, capitale ya Corée du Sud c'est quoi, comment, nani, comment il s'appelle, eza na kuna professeur azalaka na mbongo ebele na capitale wana, na pays wana Seoul. Professeur azalaka na mbongo ebele parce que ye nde aza basic oyo tobengi na anglais aza base ya éducation. Non, des professeurs basala grève parce que bafuti bango mbongo te. Et non, baprofesseur ya wapi? Baprofesseur ya université. Honte à vous, hein. Honte à vous avec vos ministres de l'éducation. J'avais dit, je l'ai dit haut et fort, vous appelez une personne, vous nommez des gens qui sont prétendus d'être des ministres qui ne savent même pas trouver une solution. Pourquoi l'homme africain ne progresse pas? Parce que nous étudions seulement les livres oyo bamindele batikela biso. Est-ce qu'il n'y a pas la cervelle congolaise? Je parle vraiment de la cervelle congolaise oyo bakokoma livre, akozala comment sponsorisé na l'État. Nde tozalaki na moto akomaka, comment il s'appelle, le monsieur là, Munyango, oyo akomela biso Le Koko de Luosi. Baza ebele bakoma balivre mpo na faire éduquer, livre ya physique, livre ya maths, livre ya nini, livre ya nyonso to. Mais non, nous étudions, otala, otala, otala eloko oyo, le même livre ya oyo papa na atangaka, Le Corbeau, le Renard. Yango bosonga na baekole, bomonaka ezali il labourait ses enfants. Yango kaka papa na bino atangaki yo mpo etangi mwana otanga ngo, komona yango normal. Comment les mboka peut développer? Comment les pays peuvent développer? Et c'est la raison pour laquelle bozokoka ninokere te boye biso gare moko boye. Honte à vous, hein. Voilà ce qu'ils peuvent dire. Honte à vous, shame on you guys, very shame on you. C'était la voix qui éveille, qui libère la conscience congolaise. Que Dieu bénisse les Congolais qui protègent Tshisekedi. Je vous remercie. Wow, voilà. Nasir, biso nyonso tu tolandi, tokomi na suka ya émission na biso. Na kotiela bino ba video mosusu ya basortie ya batrain oyo na bagare oyo toza na posa nango ke mboka na biso ekóma bongo, mpo bozozwa bambongo, bozoyiba bambongo. Donc c'est-à-dire Congo eza na mbongo, Congo ezangi mbongo te. Ha, ntango nayebisaka bino ke ntango la voix aza koloba, zala na bic, zala na papier pembeni, esalaka bien makasi mingi koleka. Nayebi ke nayebi te kaka na bames amis de WhatsApp nde bokotya na se na biso kota bacommentaire wana, botiela biso bacommentaire mpo tokompletaka bamakambo nyonso tu. Ngai nazangaka papier na ngai na bic te kwa. Moto ya mayele, ntango moninga aza koloba likambo, ye aza kolanda mpe aza kokoma koto ya koki te, aprenaka mpe kaka bongo. Ngai ntango natanga na classe, nayebi te, nazoloba nga baperiode na biso, baperiode ya Mobutu, nayebi ke batangisaka biso kaka 3 Guinée. Tozalaki na Guinée équatoriale, Guinée Bissau na Guinée Conakry. Bon, la voix ye korévéler biso lisusu to aye kolakisa biso lisusu ke Guinée Papouasie. Bomoni mwana mayele ayekolaka bongo. Ngai na bino tomonani na biso mbala nsima. Na suka ya émission bokomona nakotiela bino baraye, nakotiela bino continuité ya video wana, bino moko bolanda. Ekosenga bino crayon te, ekosenga bino bic te mpo boabonner na chaîne na biso. Bozalaka gentil, bozalaka gentil. Tala, naza na mosala me nabimi libanda kaka mpo nasalela bino émission, mpo journal lelo elekela biso boye te. Bozala gentil. Ntango nasali boye, bokoti mpe te, eh, bolike, boaime, bopartage, botie mpe bacommentaire, ekosala biso bien makasi mingi koleka. Ngai na bino tomonani na biso mbala nsima. Nzambe akontinue kopambola biso. Semaine oyo nyonso tu epesamela biso mpe ezala semaine kitoko, makambo nyonso tu ekende malamu. Tokende na komonana mbala na nsima. Babai na bino nyonso tu, babai.